Otuna nga nini? Lisolo ya ka moko, nouveauté news ya ka moko. Ya yo motanga ndo s'abonner pa garçon moko okenda kuna chaque jour. Ata na posa no tokenda otika nzoto. Toa na besoin ba voix na bino, a ba vie na bino. Bo s'abonner na Franck TV. Avec Mukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba. Makambo tomandaki koluka yango oyo ye. Kosabone soki okuti news moko boona na se publier ya kopartage te na ndeko na mwasi. Biloko osambwisa yaka lokwa ya mama aboti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso tosabone na Franck TV. Na Franck TV, bagag ya kitoko, batheatre ya kitoko. Ya basabonaka na Franck TV. Nada. Osabone tozwa zero ezaka. Avec Tutu Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Franck TV, c'est très en Milan. Ayuna. Yeye totala bien te. Yango bino nayebi te loza koboti ya ndenge nini. Oh non, non, non. Pese nga te. Yeye yo oza papa ya ndenge nini? Wana mobali. Wana mpenza mobali oyo yo omoni ndeke mwana na yo ya mwasi amemeli nga mobali alinga oniore ngai apesa nga valeri na misu ya bato wana mobali yaya yo oyibi ndenge ah, tika makelele na yo tika makelele na yo eh, tika biloko wana yaya nga nakosepela te yaya yo wuti mboka uye eh. makambo ezali awa talela ndenge makambo etambola na Kinshasa kaka lobi ntango oyo bentu ye wana na motu lozolobakilo oyo bokilo nsima na yango nasolo na pitu lingo le père na ah. charité papa bien makasi nasololi na pitu lingo ya lonianga nayibisi ye nayibisi mpe betibisi yaya basepeli te semeki ne yo semeki ne yo sikoyo mobali wana akokani na ye te wapi mobali oh. wapi mobali Maza mobali James eh, eh, yoka ngai hmm. baloso oyo oza kolia awa eza kokuta na mboka kuna isila okomona ndenge na kosala nzambo esila saki wana biloko nyonso ekoma na ndako ye moto asombela biso na vie eza boye ndenge nzela mai eza kokendela hmm. nzela mpe mbisi alandaka hmm. ndenge raisonne na troisième république ezalaka ndenge nini riya ya mobutu oye oye ilongo wana ekomi na serie ya, ya, ya mingi mingi nini sikoyo eza faci te ayokelaka mingi ba ayokelaka mingi ba sikoyo yo makambo yo kokuta yo olingi olongola utya ya yo mosusu eza na bible yango wana yaya Ah, tika okotonga na mboka. Tika kwa kosundia. Eza makambo na yo. Eza bien te. Papa na raison. Ozolata bi ozomela de pona. Eh, kende telema telema. Telema lungo wana. Si babenga ota na nzela. Si babenga ota na nzela. Omemela biso. Yo kanga. Otali mobali okomisi nzambe. Mobali na ngai ya nga moko. Kanga. Papa leki loba. Yo. Aza kula. Jimmy sina yo mobali. Soki buzalaka mari. Ozotiaka eza nini? Tufi. Nakufingo makambo ya salite. Nakufingo makambo ya salite. Wana aza mobali te. Kanga Wana soto mina ngoma. Soto mina ngoma. Kanga munoku sodome ya gomora. Ngoma. Kanga munoku. Abika kwa kungia pe kusimba nzoto kosimba na nzoto likambo nini? Po yo bima no kaka fortifi na famille. Papa si tokotaka mbongo te. Oyo aza swapante ngorope moto ya mboka ayibi eloko te. Ezaka nde papa leki alanda rythme nde tokulandaka makambo ya bato eloko eloko mosusu seme sundiata tikaka kokota oyo babenga yango eza terrain neutre ntango yo omoni eza martyre kipi nyonso elingi kobeta meti nango balobi no mobali ya mwana ye ndima kaka mobali na ye ya yo nini mazolo mengi ya sasa madezo lelo mwasi oso sepeli sikoyo lelo olingi oloba biloba loba libala nde yango wana eyapi bebe chéri ne biso nakraka yo donc il fallait mobali na ngai liboso adevierge ngai ezala yo bebe donc Soki naza na yo nasantaka l'aise moko nano nazala te nakoka kobie moko papa. Nga aza na posa oza mobali na ngai vi aloba na ngai ke chéri jenga te mobali na wana api na yo wana ngai e na mobali na ngai na oboma mutu. Nayebi te, nayebi te, nayebi te ndenge nakoka nga gu olokaka mpa na yo gu naoka bebe koboya kolelisanga nani te nga na obalo oyebi papa bana na ngai nga na papa bana nga vraiment na obalo. Donc otio na palais na nga noboti bana ebele te, noboti oka bana mama papa bana ngai yapi yapi bango te yo nde baotuna olandela nini ozotuna nazolandela nini sekele ya motema nakoyebisa moto te yo oza na nini bolingo love tunani bebe soki ezwa mbongo mo batindi nga na agence mpe lilukuni oyo osenga nga ya kabelo wana milai ma yawa bebe nga na osala yo sala ngai longo de Ferdinand vrai chéri nanga mokalele nga. Papa Lex Sudiata. Papa Lex Sudiata. Papa Lex Sudiata. Eh. Basoni, yamisa bokilo na kutu otanga soyi na pongi. Eh, papa Lex mosaka. Bokilo na ye. Kutu otanga soyi. Papa Zate. Papa. Papa Lex, papa Zate. Papa Lex. Oh. Ozokanga te papa Lex. Papa. Eh, Bokilo. Papa. Boni papa. Bien papa. Ah, oza bien papa. Bien. Oza bien. Bien. Ah Bokilo, mokolo wana okomaki bien. Nakomaki calme. Ah, nasepeli papa ndenge okomaki bien. Oh, oza komona Bokilo te. Telema nanu pesa Bokilo kita. Yaya. Telema nanu. Yaya. Bokilo. Fanda, fanda na Bokilo. Ah, kiti mosusu yango ya kovandela nga. Ofanda ko, ofanda. Père, santé calme. Santé eza bien papa. Ye monana. Mère aza te. Mama na bino aza na ndako. Mame. Mama chérie. Nilabu yize. Kimi eza nango eh? Kimi eza père. Biso toza na problème ya sérieux. Nakuzokisa yo. Nakubana mama bêtise mopaya ezali awa. Mère, calme. Eh, fioti ya na yo pe. Papa, bato ya sineri bayaki fali bakata ya mai. Bato ya sineri? Na mai, na Bonjour. Bato ya sineri baa mpona courant. Te na courant na mai, eh. Papa, apesi yo mbote semi. Bonjour. Atalange Christelle, yo nani aloki yo? Père, régie de nini sinel ezala courant. Eh, ezalaka sinel. Sinel, régie des mai. Neti lesa ya makai. Lesa dola. Dola. 200 mille. Gabi dollar. Lesa mille te. Tayele eza kusifre yo. Père. Eza nini ko? Kasemeki penza yo oza penza sosi mambo penza. Bendo. Eza olaka na simisaki olobi. Pesa mbongo na simisaki olobi na libérer ba père ko. Eza na ndako. Kasi kezwa ti. Nga mona apesa bango kaka. Ah merci, merci papa. Apesa bino 250. Merci papa. Apesa bino 250. Merci papa. Bosa ba besoin mais ba provision na bino lobi eya na. Merci. Merci papa Nzambe abotelanga mwasaki. Ma Nzambe pambola bala ye eh. Kala te na obala. Ya solo penza. Oh, no bala ye. Bendo ya mwasi na nga. Bon père. Monini pamboli ndenge ezala. Ah, okay wapi? Entraînement. Naza boxer. Nayebi bozobunda lelo eh. Te nakenda entraînement donc to préparer combat. To préparer combat la martyr. Wana kobunda na bato a. Eh nga nga la champion. Nga la champion petit. Eh na miso ya bato pe. Beni. Père. Tomona na miso bambwa. James. Baba tima ata 26. Bendo. Kipe. Bébé. Merci papa, okende. Bébé, téléphone kaka te chéri. Téléphone hein? Oh, merci papa, okende bien. Ah, kitoko mère. Bébé, wana ne solo kobala yo. Oyoki ye. Oyoki ye. Makambo papa, makambo ayelaki mpe yango mamba libala. Wana libala mpenza. Deja nasolola deja na bino oko oba nosala deja farci. Merci fou. Mais papa leki na bino lokola azali ya kutu. Asali le kaka farci. Asa tata leki nani? Ye kukotia na makambo soto na ngoma. Tala, sudia okukenda mboka. Okukenda mboka. Tala, bokende bolungwa bolungwa. Oyo ezolakisa mpenza seliato alingi mwana na ngai te. Alingi bendo te. Sheri vanda na Mbibi oko. Mwana omona mobali aza koya aza kopia mbongo bana bango kutu ntango mosusu aza kopia mbongo te baza kopia mbongo mobali mpe lokola ye mpe babalani na bongo yo mama Papa bible yango kotangela wana amwasi na mobali na ngai nalela nakraka ye bokobalana wana ekomi makambo funa bengakusa na France nayebisa deja makambo ya libala ndenge ekomi mpe moto oyebi ke mwana kala te mobali aza kobala ye okotika mwana alala ndako te mbi olembi tubaka eza foti na ngai ese ngai nakoki kokanga bendo bendo aza susu mwana moke nzambi ko bazobala ekala mingi te ayebi teke kala mingi te mariage nde ezosala omudembi ozokondane nga boye okondanaka basi sibiti mapupu lokola liwe ekuti mutu na nzela ebakonalingaka te ngai dase na panzi ba santiago mokonzi ya bazombo aza kotinda biloko ekuya oyo nani akolata na mariage na ye bendo na mwasi na alobi baza koya na mwasi na la fille de chance mokonzi bazombo santiago makambo wana fa kozala bien mais sikoyo naza koyiba te nasala ata na france kuna minushe kushe alobeli yango alobeli yango nayebi tusa libala ese epanzani sango nani abosa sikoyo nalanga obebisa libala ya mwana ese ngai naza zoba oza zoba nini muyobe te naza bien edike papa papa moi muyomba pamba pamba te nayebi sosu bien soki nana balimbisa bonjour bonjour atalangi ako bakanga ko mbeba yo kizengi owuti nanu wapi mpo ya kobimisa bato mabe awa okomeba nge ayiki mpumbulu bene kizengi kizengi combien de fois na pe bengana yo oka soni te po combien de fois nga na bengana na sante te ozo pene eloko te ozotambola na pauvreté olanda ndeko na biso ndi olanda ndeko na biso ndi papa poni kokanga makambo ya bato boye yo oza mobali kitoko kitoko te mbongo mpe mbongo te yaya zila nano ata yo moko bendo alali na ndako te lozwa kuswana na yo na même temps yoka ngai kutu na kopréféré bendo azala ata na mobali ya boye mobali oyo azali kulamelaka oyo azali kulamelaka ezala mbala suka aloba alali na hotel aza responsable te azali mobali soko alali na ye na hotel yaka yaka papa omoni ngai ngai vomie na kola oza mobali puisque yaya papa bonjour papa ah papa bon yo nga na obenga numero no eleka te depuis lobi nga alongwe a 0 eye utu wapi mpe na yengi yengi ya la quartier na bino tika koya te yaya ye aza mwasi ye mpe aza mwasi ezali bomination nga na préféré yeke ye te papa limisa aza ndeko na ngai beno yo nde bimaka na mwasi na yo nde bimaka na mwasi na ngai père yo fukama na yo papa nga na fanda yo fanda te donc bino bolia mbongo na nga boyamaka na mibali mosusu ya beno fukama père fukama mère fukama yo fukama ah donc oni yango baofutanga yo zala mobali ko zala mobali te longola elamba yaya omoni longola chemise na nga longola okabela bino bino boyamaka bino mibala bendo père longola mère longola pesaka liputa omoni babino bamere yo longola elamba longola elamba yo leka boye leka boye kosalisa nga kosimanga te yaka moni okatingela Mama, bosisa makambo na nga yebisa nga naliaka mbongo na ye te. Yebisa naliaka mbongo na ye te. Fukama kaka te. Nga nakafuka, nga nakefuka, nga liaka mbongo na yo. Oyo mozoba boye. Yo na otika yo na otika mutakala. Nga relation etali combien? Nga na otika mutakala. Longola oyo ezali betise. Nga nde kizengi na kati ya ndako. Tala nde baoutilize bino. Wana nga na dépassé père. Père nga na dépassé pour la bino. Nga na dépassé pour la bino. Naolesa bino, naolesa bino. Keba na gifle. Na gifle. Oyilinga te. Na gifle. Ezali awa. Makumbu ezali awa. Makumbu ezali awa. Nakuteni yo. Nakuteni yo. Nakuteni yo. Papa tika ye. Papa tika ye. Papa tika ye. Papa tika ye. Papa papa tika ye. Papa tika ye. Papa tika ye. Ya botunanga nini lisolo yaka moko nouveauté news yaka moko yayo motando s'abonne pa garçon moko bokenda kuna chaque jour ata na posa no tokenda kotika nzoto toa na besoin bavoi na bino a bavi na bino bosabone na Pop TV avec Bukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba, makambo tobandaki koluka yango oyo ye. Kosabone so okuti news moko boona na se publie ya kopartage te na ndeko na mwasi biloko osambwisa yaka lokwa ya mama aboti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso tosabone na Franck TV. Na Franck TV, bagage ya kitoko, bathéâtre ya kitoko. Ya basabonaka na Franck TV nada osabone tozwa zero ezaka avec Tutu Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Franck TV, c'est très en Milan. Ayuna.